Bonso liambo ke banana ntango na yake. Bene meyimbila nkunga mosi ya nene. Kaka mama. Kasi bubu ya reference ya uya. Tela kusuka. Yake liambo mosi ya nene. Tela kusuka. C'est-à-dire na Kikongo bambuta na beto babikela beto babingana or que bambuta na beto bavandaka ba savant. Eh, kala mituba attention. Kombela fuluki akoki obuila. Il faut nge sukola tete sika na nge mosi eh, sika na kana nge kubwa ata nsende mosi na kokota nge ve. Yake dia yake kwani kingana kansi telama nikuzuka. Eh. Pourquoi? Parce que kuna na ntwala jugement ikele. Lumwe na Yesu Kristo ke kuiza. Ina mejimbile kuna ve. C'est-à-dire Nzambe kena ba secret mingi. Tala mambo nkongo wankia mvuna. Tango Jean Pierre bakini bakini dita. 63. Kunga 63 quand c'est résultat nyantango 1987. Mais c'est terrible. Et na Bible yaka kwani kasi betike ntete bampofu. Malembe malembe betike kwandaka. Sinon ba émotion me baka muno. Munike kwani mundu mpamba. Bendela, bendela. Mvala lulendo itelama. Ah. Ay, Enge kuwa bantu oh. Yani beta mwana kani kivada kutabula na mvwala. Ina mvwala kwa bikaka tata simo kimbangu. Ah, bampangi. Kane bima wa wa mwa betike telama. Nzambe ke mutino kaka modérateur. Andi zona ve ku tula tete timil tena kati na beto. Ale. Andika kulanda kaka malembe malembe. Betuka kukutakasa makanda ya mtoto ya mvimba. Kwenda na sante na ngona kukutana bamupe bamisionie banganga nzambi ya mutindu mutindu kena mtoto baka kuleka kuna centre. Enki bakuza kusosa nange. Enki ikima kena nge. Puisque bima eske na bawo eke na beto bawo kwani batu pesaka beto. Bawo bateketekela ka beto yao. Bawo batu bakisalaka yao. Enge. Enki ikima ngamesala. Kasi bo bakasosa nge. Parce que nge mesosa ntete pila mosi bamesondeka na nkana nzambi beno sosa ntete ke mfumu ya mazulu nyonso ke kolanda yawe na telama ni kuzuka bo bayende bendela bamama batata Pointe Noire beno pesa kado na nzambi yake pesa beno soulagement mosi ya mutino kaka. Parce que yavanda ka beno ve beno fana kutunga libundu ya papa Simon Kimbangu. Kana beno ve. Kana bana betu fioti yeye bawu baka kuma bambuta. Bamekwela, bamebuta. Bana ina kuza kubuta. Bana no bakubuta, bana kuza kubuta. Bosi betu bafana kutunga nzo. Kansi nzambi me kumona nge kyadi ya na metindu nge bankunga mutindu mutindu. Yako nentama 63 1987. Oh, kasi na Bible ya mesona makantama. Le retour triomphant de Jésus. Tiens. Mais l'homme qui n'a pas mutilo tike vandela. Samka kiesi kaka parce que betume kuma na ntango yina. Ya vanda ka beto ve. Tango ya beto kwa na mefuana ba mama ya Pointe Noire ba tata Pointe Noire comme betike kuza dia le mois prochain malgré que dérangement kansi betike kuza kaka sambonki mozona ko tala kisalo enki programme beto mesala ntinza na beto ke kusala makona beto makuiza na eh. Ale tosamba tata nzambe nkolo Yesu ni musantu tika te manso oyo masala miawa ebimisa mbuma kitoko na kati na bana na yo Pointe Noire yo moko ozala kotalaka makambo nini baza koleka awa yo nzambe otili eloko na yo ya monene awa kasi biso bato na mboka toza koyiba yango te kasi yo nzambe na biso ozali tika te okokisa mikano na yo etikali moke tokokabwana na bango batata na bango bamama mpo ate ngai natika bango biso tozonga na Braza mpo ate lobi tozali mosala monene. Oyo mpe mosala toye kosala awa mpo na botongi ndako na biso ya Nzambe oyo tokopesa na yo Nzambe na biso kado. Salisa biso esika wana. Toza kosenga kimia na njutu mpe na milimo na biso, kimia na kati na Republique populaire du Congo. Son Éminence.